Bango ba mema ngo ndenge wana balingi ba prouver mokili, ba prouvaka mokili te. Kaka nakomi na mikili amoni place place amoni place te kino ba heros elongwa likolo ekiti na se. Ayaki dejà bakabelaki une semaine ekoki. Ba oyebisi nayoki bato ya poto baobenga nga okaki nabwaki mokanda kombo kombo na babwakela ngunda po makambo lokola Werra amenasaki yo akibwakela ngo ngunda eza nango bien eza nango bien napesi bango makambo napesi bango napesi bango na construire bango deja dossier. Christelle Mama ke oluka poto na Senegal bon eza nango ya koloba ke ba musiciens biso baosala défi noki JP Mpela baki bamapa tu efe États-Unis pesi bao palpite mais bakei poto nde bake te sans impact, sans idéologie, sans makambo. Kaki mokonzi napesi bonne chance mais makaki na ye clandestin parce que na komba ya sœur mo mami po bapesaki avance à 5000 po 3000 etikali ya 3000 faut bakisela ye mais na comprendre te na poto cope eza kuna, faut osukola basani, il faut ozala gardien, il faut omata na échafaudage, il faut mema babebe, faut osukola bakoko ya mikolo. Soki olingi otala e émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o natala Info Plus roro mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o tala mpe mona Info Plus otalaka wa. Bienvenue na ba très chers internautes ya www.infoplus.com. Nga wa bino Mustapha Malembe nayebisaka bino bomesana na ngai déjà, bayanga ya kati déjà bandi komesana na ngai. Tozobeta lelo lisolo. Nazosouhaite déjà bon début de semaine ya ba oyo basoutenaka ngai. Bon début de semaine na mon papa, mon DG Lukman Mundingumba, le vieux Babi Mboli, agence Badem Oversi ya biso ezalaka soki tozwi tokomisaka ti na destination. Henri Modogolongo le Canadien ya Mustapha Kobange. Lelo tobeta lisolo, lisolo tobeta eza na nani? Boyebi ye déjà, ngai nabengaka ye tout la force, bamosusu babengaka ye Mbiaka, donc aza na bakombo ebele na réservé, mais déjà baoyo bayebi bakocomprendre déjà. Na ye tosolola par rapport ya musique, par rapport ya lelo oyo bamusicien balingi bakóma badéputé, lelo oyo bacomédien balingi bakóma badéputé. Tosala synthèse moko sur yango et puis par rapport ya musique, JB abetaki. Tosala synthèse, Koffi Olomide apesaki bamusicien na ye mpona 32e anniversaire ya Quartier Latin, apesaki bamusicien na ye bamituka. Est ce que lobi peut-être lokola ye azalaka pembe na mokolo bakozwa mapangu te? Tosolola na ye. Ndeko Mbiaka, bonjour. Bonjour Mustapha, bonjour na bandeko to bata face au monde entier. Na profité na pesa beaucoup de félicitations. D'abord, on a partenaire officiel Hôtel Pacifique Hotel, Tarsis Bukassa le puissant. Au quand même pays de la salle cadre idéal na Bokassa pe Bokassa commune ya Kisasa. Bokassa Wangata, ezali place moko idéal bato baza na poto, ba diaspora ba na vacances na Kinshasa. Mpona mingi ba député, place ba réunion, bokende na Hôtel Pacifique Hôtel, eza cadre vraiment idéal. Merci à Pape Théo Mukendi. Motema ya mama Christelle Ngoma, merci à président Mbui Kabanseya oyo atalaka biso na niveau poto, mama Sheda Tambwe, mama Sheda Tambwe social ye atikaka biso te, Nzambe apambola bakisela ebele na Willy Musheni, code ya mboka, le véritable code Musheni, motema Rita Musheni mpe na bandeko to batalaka biso na RLTV chaque jeudi na 10h, vendredi na 10h, samedi na 10h, dimanche na 10h. Bambote ebele. Mbiaka, tokocommence te sans ke totuna yo. Olobi déjà RLTV, boni Banka TV? Banka Télévision, ça marche bien malgré moi absence mokelo moi moke na internet parce que toza très occupé na makambo mpe ya maponami. Oyiki maponami eza na mboka, élection eza na mboka, ezosenga mpe faut kobouger mpona koluka baélément kotia yango mpe na internet et na télévision mpe mosusu tomonte totia yango na internet. Mpe oyebi ke naa mpe na bana, esengi mpe faut kolukela bango mbongo ya minerval. Il faut quand même nazala mpe mwa moke kobouger bouger mpona koluka mpe ndenge nini nakosokipe na bana mpe nanga moko mpe ndenge nakosokipe. En tout cas, bakezi okende yango bien, même na télévision, baémission naosala te mpe etalama danser, impact akosakana te. Vraiment wana na kofélicité yo. Nga nazalaki na bato moko ya RLTV, bayebisi nga babi na bato nyonso oyo nayebisa yo lokola tozotourne émission na yo. Bato moko ya RLTV ya kati bayebisaki nga ke na bato nyonso barecrute, moto azolakisa bravoure jusque là eza kaka yo. Mais ngai na recruté, ngam tosala TV nga na président Roger Lumbala. Bato bazala te, bato tu bayaka na miso na nga. Ngam na yamba bato tu na RLTV. Namela kampe, naza grand prêtre de Likonzinga. Lelo mpe nakomi directeur de production et en même temps nazali chargé ya stratégie mpe promotion. Félicitations. Impact na idéologie. Mbiaka, tokota na vif ya émission na biso lelo. Oyo étant que chroniqueur aumeli na monde musical, ovandaka mpe na bapoliticien. Naza chroniqueur te, naza producteur d'une émission. Oza bon, producteur ya émission. Étant que oumeli na monde wana, lelo oyo synthèse nini okosala par rapport ya musique na biso na ndenge yo ozomonela yango lelo na 2018, et puis tozokóma déjà na fin ya 2018? Musique ekufa. Bato babomi kopa musique eza badiaspora. Baboma musique depuis 2010 mpo batelemi, basalaki soulèvement populaire na niveau ya Europe. Bato bazalaki na Poto, bakende na Poto mpo batekaka lupango na bango na Selemba, batekaka lupango na bango na Njili mpe na Kimbanseke mpo akende Poto, akende luka mpo azonga na Kinshasa ya koinvestir. Akende Poto, akuta réalité mosusu. Poto, kopa koyiba esila. Poto, cop ya kobuka magasin esila. Poto, cop ya kokota kolekisa libaya ekufa. Bakoma méchant envers bamusicien. Oyo bamusicien bamusike ya mabe, oyo bamusicien balata polémique, oyo bamusicien biso, bamusicien baboteli biso basi, oyo bamusicien biso wana Poto tokabilaka bango. Mais so baye na Kisasa, bazokoma bariche. Tout ça ezosala mpe mpasi. Katana katana. Pacho RFI, lelo oyo bajournaliste ebele bazoluka nzela Poto. Bamosusu tozoyoka bango no ndeti nzela Maroc, bakatisa ndenge ya mai. Pacho RFI, kala te awa toyokaki ke non, bino États-Unis, États-Unis yango mpe ti lelo. Bamosusu kutu toyoki ke bazobwaka ngunda na nkombo na yo, babwaki ngunda na mpo bazwa mokanda na nkombo na yo. Yo moko sikoyo moto yango, banda toyoka États-Unis, suite kaka te. Eza mpo na nini? Mais États-Unis, problème eza te. JB mpe nasala régler makambo tu bongo. Eza grande entreprise, eza likambo nde ya temps. Baotala température na ndenge makambo ezokende. Donc tokende kaka, eza nango problème ya grave te. Eza nde bamusicien mosusu balinga baprouve nde JB lokola bakaka kokende na Pacho RFI na mwana ya mwasi oyo toza na ye. Tout ça yango moni ke bato wana bakomi kosala déjà contre attaque, mais bakoloba bango na miso ya bato boye te. Mais ngai en tant que informateur, nazwaki mo bainformation ya mike mike ya kolobaki bamusicien biso baosala défi. Noki JB mpe alabaki Mapacho efe États-Unis mpe baopalpite, mais bakei Poto nde bake te, sans impact, sans idéologie, sans makambo. Mais moni teke bango déjà bazo devancer mpe yo. Bino ezaka lisolo, lisolo, lisolo mpe 2018 ekosila, 2018 ekosila, tokota 2019. Ndenge lelo tozelaka balle de match, ti lelo boyebisaka biso kaka keno ekobima, ekobima, ezobima kaka te. Et puis Poto na bino mpe tozozela, tozozela kaka. Omoni teke Pacho ya quelque part bozokosa biso mpe. Bon, ngai en tant que journaliste professionnel, nakoloba kaka kino bato bazala patient, bakosepela. Nabotama na 11 mois, naza phénomène. Makambo tu nasala eza phénomène. Naza grand prêtre leliko nzinga. Naleki bango tu na puissance mpe naleki bango tu na mbanga. Ça veut dire jour biso tokoniata mikili, ndenge bamona makambo ebandiki, Pacho RFI ye makambo mpe bandi. Mais Karine États-Unis ekoningana mpe Canada ekoningana. Mais Paris mpe ezalaki tombe. Karine Mokonzi azalaki na déjà na Paris. Yo okosouhaite nini? Karine Mokonzi, napesi bonne chance, mais makaki na ye clandestin pakenda na komba ya sere mo mami mpo bapesaki avance ya 5000 mpo 3000 tirage ya 3000 fois bakisela ye. Mais na comprendre te. Nayoki bato apoto babenga nga okaki nabwaki mokanda, kombo kombo na babwakela ngunda mpo makambo kwa wera amenasaki yo, akibwakela ngo ngunda. Eza nango bien, eza nango bien. Napesi bango makambo, napesi bango, napesi bango na construire bango deya dossier, napesi bango baargument bango bakoki kosambela na niveau ya préfecture. Napesi bango makambo, eza nango bien, eza problème te. Moto obengai ngai osanga Pacho efikaki na obwakela ngunda na kombo na, oh, mais aza mwana mwasi te, aza mpe congolaise, mais azwani kaka mokanda ya problème te. Aprofite na moto na ye. Mais Pacho RFI puissance. Pacho RFI puissance. Je signale encore qu'il y a des journalistes oyo baokende na ndenge clandestin. Sinta Wadol aza na Turquie, akota Grèce nakasi déjà samedi oyo na mai. Oh. Batala température, baoki bato bakufi na Uganda te. Sikoyo tolobela nano avant tocontinue. Pacho, eza kaka koluka kaka babuzz yango bokomi, yango bokomi koluka bapoto to eza par rapport à baguerre? Christelle Mamake oluka Poto na Sénégal. Bon, eza nango bien, mais po te bokende. Mpo na yo, étant que ozalaka na monde wana, lelo oyo tolobela yango nanu, est ce que eza kaka par rapport a baguerre kaka oyo akendaki, nga mpe fo nakende, yo koloba nini? Mais bango bamema ngo ndenge wana, balingi baprouve mokili, baprouvaka mokili te. Kaka nakomi na mikili, amoni place, amoni place te kino bahéros elongwaka likolo ekiti na se. Ayaki déjà, bakabelaki une semaine ekoki. Bon, porte yango wana, kende pesa koboka ngunda na koma Pacho RFI, kende koluka mosala yango wana. Alandi patron na ye te, peut-être lokola patron na ye amemi kendelaki bien avant, ye mpe fo akóma mpe. Na poto cope eza kuna, faut osukola basani, il faut ozala gardien, il faut omata na échafaudage, il faut mema babebe, faut osukola bakoko ya mikolo. Bon, kayini mikolo fa mpona soki abanda to asukola bakoko, ezala bien. Adol mpe ndenge azokota, noko aza na Turquie, ndenge akota Grèce, avant azela mokanda batindelaka assemblage, ake mbangu mbangu kosukola bakoko. Ce n'est pas le moment. C'est pas le moment. Oh. Ok, poto. Kini na lar mbongo ya mbongo ya mbongo ya lar, papa. Eh, la campagne électorale apesi bamusicien moko baoyemba nzembo mpo na Shadary, bazwa 10 000 $. Wow. Oh, okotika studio, oyembika na vote Shadary, 10 000 $. Na poto nano akabelo 10 000 du liba eleka su te, caméra eza partout. So omeki okota mot de passe mabe, bakangi yo. Hiver mpe elobi ngai yo Karine, keosukola bakoko mbango rapide. Pacho wana eza Pacho RFI. Tocontinue, Pacho RFI. Lelo oyo bandeko na yo bachroniqueur, bajournaliste, bamusicien, lelo oyo bapostule, bazopostule. Lelo tozomona lokola le président Werrason na Sylvie Sideji Mampata, mwasi na ye, bapostule étant que badéputé. Lacoste kote kuna, toyoki bakoko bilali, bato baza ebele, ba 7e bagarre, toyoki bango bapostule étant que badéputé. Pacho RFI, lecture wana, yo ozalaka na monde wana, est ce que eza malamu baoyo batika musique bakota parlement, baoyo batika comédie bakota parlement? Lelo oyo na papa nani, papa Molière mpe tomoni apostule. Mpo na yo, étant que moto oza ya monde wana, okoloba nini? Ozalaka entre le musicien, le journaliste, le politicien. Bon, c'est bien de okende na parlement, oloba nini? Yo kasi musique yango politique. D'abord pour concevoir, non, d'abord faut concevoir motion. Motion ngo concevoir yango teke non, obandi oloba ti non, chéri, nalembi yo te te. Mutu sali mise en bouche, oyebi na makambo oyo oloba mpo bato baza na parlement, na président assemblée nationale acomprendre makambo ozoloba, mpe bato baolanda babase ni bacomprendre ke oyo défendre bango. Yo bona bashe député, député. Wera asungaka déjà bato, si dejima Mpata asungaka déjà. Nabia Wera, omoni Wera, musique, musique akoma na mbongo, atongi baétage kuna wana, balibane te. Ma Mpata na église wana monene, bakotisa mbongo. Koko bilai vraiment na niveau nini yango ya kozala na parlement? Na parlement, septième bagarre, na niveau nini yango ya kozala na parlement? Totika bajeko, makambo ebandaka na début, makambo ebandaka no malembe malembe ti okomi danse. Yongo kiochete mamo na étage mpo Zakara akomaki député, mpo Kimbuta akomaki député, non. Papa Molière, émission babola. Papa Molière asalaka baémission na ye wana, asalaka nano oyo justice na biso na mboka elandelaka te. Alosala nini na parlement? Fo batika bandeko basi. Akolobela babola. Batika bandeko basi bana parlement. Eliezer, tokomi wapi? Ye mpe akende parlement. Soki ozokosala, ozotakende gouvernement nde bavote na parlement. Vous avez fait quoi pour le pays? Vous avez fait quoi pour la nation? La jeunesse est souffrir ebele oyo babaki tokobeta film, tokosala boye, epa komi na parlement, basali nini? Est ce que Eliezer alekisaka na mayele? Papa Molière alekisaka na mayele, alekisaka na popularité, alekisaka na intelligence, alengi ndeko Basile na popularité. Mike Mukebai. Akolosala nini? Nani aozele kuna? Akolosala, aloba nini? Baloba nini? Parce mpo na yo nini, baide wana eza malamu te? Zacharie a fait au moins 25 ans de carrière, aza na parcours eza bombé. Quand il est devant sa base, akoyeba ndenge défendre. Azala na comme na Sadam Mobutu, akota na Ngomba Afrika, aza na baparcours ebelebele. Il a un parcours. Ndeko Basile asala baécole, asala bahôpital, azalaki na parcours. Parce que bato oyo ozolobanga bautaki wapi? Bango mpe. Auta na mboka na bango basonge kuna. Mokeba auta na Kananga. Alors mpo atie na Kananga, mpo atie na Kananga te, mpo atie na mboka basonge te. Papa Moli aza motetela, atia na lodia te. Papa awa asala nini? Ye mona famille na bango na Moli bayokanaka te. Siko akodefendre bato na ndenge nini? Ye mo arépondre bato insolamment na telefone. Yo se eloko nasala ozokini makambo wana, c'est na logique des choses. Nga so ministre ya justice, tokanga yango. Osoi na mwasi na filmer na tia na TV, c'est contre la loi. Même na poto, on va vous arrêter. Parce que moto ndenge bavote na parlement, Macron, ça va plus plus qu'avant. Bato bafanda, bano réfléchir. To bazoba te, peuple a naïf te, peuple aza éveillé. Boniko mutu tu député ya likambo nini? Tokomi mpe na système ya essai. Faut parti politique ya bino avo éveillé, boleka ndeni. Bokoleka ndenge nini? Pacho RFI, obundeli JB Mpiana trop. Lelo oyo, soki il faut barécompense, bakoki korécompense yo te kuna na ngambu. Peut-être bino nayebi te soki lelo bobongisa. Kofi Olomide, 32e anniversaire, apesi bamusicien bamituka. Pacho RFI, mbanga toujours, mbanga toujours, mbanga toujours mpo na JB Mpiana. Babeta yo, basala na yo nyonso bakoki kosala, mais jusque là récompense moko ezalaka te. Est ce que papa chéri akoki koraisonne te ke non, Pacho abundi mpe trop mpo na ngai, na promete ye poto ezosimba nano te, mais atambolaka mpe lelo oyo bamenasaka oyo na Bandal, atia mwa car moko boye, esala mwa bien? Jeep na nga, bato bakaki na teka jeep oyo nasombaka na 10 000 $. Nayiti kobimisa lelo, nayiti kobimisa 2500 $ mpo nafuta na garage. Nano ozwa yango na mbongo na nga moko ya poche na biso na nga moko ya motoki, nafuti pakapakapaka 2500. Kala mingi te oyo filme. Te, ngai natuni par rapport à récompense ya papa chéri. Obundeli ye trop. Kofi Olomide apesi lelo bamusicien bamituka. JB osalisa nga na oya te na TV, naloba yango te. Aza grand frère na oya te. Bana mboka, JB mpe nasalisi nga wana ki bana mike wana. Aa mokolo nga na papi papa, a grand frère. Soki asalisaka nga na oyo oloba na TV te, mais carré na bien te. Sikoyo 32e anniversaire ya Kofi Olomide, apesi bamusicien mituka. Yo oza na monde wana, eloko nini okolecture nini okosala? Bomoni makambo oyo esalama lelo, esalama nango kala. Franco osa apesa bato mituka, Franco apesa bato mituka. Mais na balere oyo toza na ntango ya reconstruction, toza na ntango ya avant et après, toza na ntango apréparer avenir. Okopesa motu jeep, soki abimi na koyeba tuti yango par choc, ekiti talo te, azongisi piéton. Bino osali lelo te. Pesa motu terrain, bokosomba kaka mbudi, bosombi lokola kinkole. Opesi motu affiche de fiche parcellaire, motu tel président, fiche de parcellaire. Non, motu président, fiche de ye moko bando tonga bi. Ah, musique nabetaki, botala mwa ndako na ngai, yango yango, c'est ça. Mpona oyo eza idée mabe ndenge Kofi apesi bamusicien? Asala yango Franco Lwambo, asala yango. Eloko ya sika eza wana te. Wana eza badistraction inutile wana, bapampamba, babétise. To wana ntango ya koconstruire mboka. Otambolela mutuka, soki olala wapi? Nga pati biso natamboli, nakota na ndako, nafutaka mai na courant. Mpona yo eza mabe? Nabi makambo nazoloba, okozo comprendre te. Nazo comprendre. Franco asasala, pesa motu ndako. Pesa motu ndako. Pacho RFI, bandeko no bazopostule, tolobaki yango déjà. Pacho RFI, ambition politique ezalaka te tant que yo ozalaka na bango? Nakosanga, nakosalaki, nakotia candidature wana loyenge te. Candidature d'abord mpo nga natia yango, fo natala na bon nasali nini. Nakotonga nako école mpo tosala émission na école awa. Ere nakoya na base, non, nasali bino école. Otambola na mama Olive, okutana na Kotambola mama Olive, kotambola mama Olive yango fin du monde. À part ngai, bato baza pa mama Olive wana mosusu basomba bandako, baza ebele kuna te. Oyo kutu babandaki na président Kabila. Ere abandi bokonzi, ata kopa ndako basomba te, ata ete na ndako basomba te. Eza na mutu, eza mayele ya mutu na mutu, na intelligence na mutu na mutu. Mais moi, nasala makambo mpo na bato te. Ngai nasala mpo na mutu na nga, na mwa mayele nasala na makambo na otala dans l'avenir. Pacho. Candidature yango ya lero, mpo na problème nini? Po peut-être oza populaire, bana Bandal bali. Telinga bandal, mapapa mana yo olia bana Bandal. Il faut investir, faut investir nano, investir te. Naza na début de la commencement, faut na investir nano avant ere oya na base. Maintenant yo osali nini mpona biso? Natielaki bino école, pont boye, ngam nasalelaki bino makambo, ngam na défendaki bino. Bajeune, bokotisa nga, bomatisa ngai na komata boye mpona défendre bino malamu, c'est ça. Bino bovote motu awuti na basonge kuna, bovote motu awuti na Lodja, kinois ye moko aza na base, bopesa voix te. Ete mituna bino ezosala. Il faut kopesa chance na Edi Iyeli na Ngiringiri oyo atongi bapont, asala. A fondation Idi Yeli apesaka ba micro crédit aidaka bato. Il faut voter Lukman Mudingumba. Nayebi ete. Asala université. Ah, ah, ah voilà. Kolo. Ah, comment nani? Lukman Mudingumba, mon papa. Eh, papa, faut voter. Faut voter. Pour, il a contribué pour la nation. Il a contribué pour la jeunesse. Il a contribué pour l'éducation. Il faut le soutenir batu ya ndenge wana. Sikoyo yebisanga nano. Bato benganga na ngai nango sele campagne to file. Nango yambe na émission nango file parce qu'il a contribué pour pour l'éducation, pour les autres. Ba contribuer na kolekisa ba film na ba TV obeti mwasi no botala mwasi mais c'est quoi ba bêtises. C'est des bêtises. Wana bozo yango ba kuluna bazo bakisa yango mboka na biso bakomo finga biso à travers ba émission ya ndenge wana. Pacho RFI tozokende na fin émission na biso ba programme ya BCBG ya ba concert ba répétition yo moto oza ambassadeur eza ndenge nini? Ouais, BCBG eza très en forme. Papa chéri puissance aza na calendrier eza bombe asalaka makambo neti na programme biso mpe tozolandaka idéologie wana ya chamutu chamutu cha nzambi cha nzambi buka mona buka kokila orchestre ezobeta tokomi na plus de 142 concerts. Papa chéri azo, azo mérité azwa palme d'or, azo mérité basalele monument, basalele monument na na place Wenge te, basalele na avenue na Bandal Sinkini na virage pharmacie Mokonzi na avenue Lulua, azwa na grand monument. Ozo comprendre bakoma na Chituka Mpia na JB yango nde makambo. Campagne ebandaki déjà, nayebi ke non Pacho RFI azalaka ya pembeni ya ndeko Basile Olongo, azalaka pembeni ya Léo Sommet ya André Kimbuta, ba descente eza ndenge nini? André Kimbuta frappe encore 639 puissance frappe encore na Masina ama premier na 2011 na 2018 pa obima asala ebele après ça plus de jeunes, plus de 22 000 jeunes musala ayela bino DGRK atia ba morgue partout ba voter ndeko Basile Olongo, ndeko Basile Olongo toloba soni ba micro crédit ba ba mama telema chaque mama dans 50 000 francs atieli bango appui ya mai ofele ba voter batande wana tolingi bango ayela bino centre d'éducation, centre d'encadrement, atiela bino dispensaire ofele. Faut passer chance azonga lisusu mpo adéfendre. Il faut azonga à défendre. Pacho RFI tokomi na vraiment koshite na émission na biso. Soki eza na liloba moko oyo okoki koyebisa bato nyonso bakotala biso na Info Plus puis na Banka TV, télévision, po émission ekoleka na Info Plus mpe ekoleka na Banka Télévision, okoki koyebisa bango nini? Et puis yo oyebika nde ezalaka mwa ba remerciement na yo et puis numéro ya contact yo oyebika esilaka te, faut kopesa. Nalingi nayebisa bato batala so face au monde entier, Pacho RFI est très puissant, mbanga ezosila te, ezocontinue. Bopesa chance na Pacho RFI, bopesa chance na JB Mpiana akamba charge oyo ya musique. Boyebi bino moko ti balobaka ke na Wenge etikala moko, bato bacomprendre ke Wenge etikala ya JB. JB, il est apolitique, ah, il est leader du sang. Bamosusu balingi koloba te, il est aza leader du sang tellement que album ne ba démarche, il a travaillé ça pendant 5 ans, album eza solide ya kosakana te. Bamusicien oyebaki ke bayaki na musique na ndenge ya par hasard, bakimi. Wenge etikeli kaka ya papa chéri, bawenge to etikeli ya mike mike, bawenge ya Marie Paul, bawenge ya bawenge mosusu, bamosusu babandone na bawenge. Tika politique, tika politicien, musicien, musicien, zala musicien. Betaka musique. Betaka musique, betaka musique. Namona vie tovivre oyo kokóma député ta mocharge likambo efo noloba oloba na langue na la français te, na français faut tanga yango bien correctement sans la faute o concevoir motion oyo nga député Nicolas Godard Motemona. Il faut azala député po asala fondation Fogomo, asala bapont, tonga bastade. Rockefeller congolais. Te wana te wana bongo bakisa ana Fogomo eyedaka bato mombele bakingabwa tout ça, bangaba tout ça, akotisa bajeune na nutrasking tout ça, bakenda ba formation na INPP, bakenda bachine tout ça. Bato ndenge faut voter. Ba remerciement pe numéro contact. Mbote belé na pape Théo Mukendi la pathos très important très puissant Willy Musheni koda mboka maman na so Christian Ngoma la baronne. Bato sate bango banani. Pape Théo puissance Mbui Kabanse azoyoka susu te. Toyebi te ba faire yango bolembi yango bendeni Willy Musheni koda mboka. Chez d'entambo maman sociale deux fois te na poto moto aleki na mbongo aza te moto aleki mpe na osolola aza te moto aleki na sepite aza te. Hein? Clara de Bruxelles. Clara de Bruxelles. Ah, rr, tout la massa. Force. À la posée ya ya mabuida bui bui kinzanzane nze me malunga nge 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 tout la dikulu tala Ariga Mboma leader. André Kimbuta gouverneur, André Kimbuta député, Ndeko Basile député. Kindoki Michopo Michopo yataba Pacho RFI yeyo yeyo papa chéri mokonza ba wenge papa chéri yeyo mokonza ba yoshi mokonza ba yoshi Pacho RFI ye moko plus de 2000 journalistes contre moi o jeep nanga na tekango yango na futi $2500 kala mingi te tozonga mobimba ya pe sika tenda bien ndule la carte bien clim. Ça veut dire la colonisation, ça va durer très longtemps. Je préfère vous blesser dans la vérité, non vous tuer dans le mensonge. Hein? Hein? Vous êtes là pour me critiquer, moi, tandis que moi j'avance. J'ai un grand parcours aujourd'hui. D'accord? Vous êtes d'accord avec moi, monsieur? À bientôt. À bientôt, on est à Pacho RFI, bon comprendre que non, hier à Tumbarakaka, Alobarakaka, ngapena aussi ça a beau été sans que la remercier ngai, il y a bangai. Si ma caméra déjà ndeko Sneige aigle d'image, masana ngai Juma Mutombo pe na assistance azali, mon papa, mon DG, mon cordon Lukman Mudingumba. Henri Modogolongo, le Canadien, le motivateur, Ya Mustapha Kobange, assalamu alaikum, Katia Mabeka, la star Cayenne, Dioma Vert de France, ya Jolie Mabeka, Mokonzaren, Maman Marie-Madeleine Madilou, Masanangai, Eric Bic Rouge, Mboka Ozali, nayebi ke oza na France, mais Mboka nazobosa na mwa mingi, mais Eric Bic Rouge, Masanangai akati depuis yo yebi kaka, ya Maï Maïnga na Luanda, Korega, les grands couturiers, Magabi na Luanda, Ravel Boyenga, Masananga akati ka ndenge lobaka ndenge lelo yango zo salama, ya vraiment je te remercie pour l'encouragement. Numéro à contact eza wana, batu nyonso bokoki ko contacter ngai na ba ya télévision ezali, ba suggestion na bino, ba conseil na bino vraiment ekozala le bienvenu ngawa bino Mustapha Malembe tomonana na mikolo mizali koya bye. Soki olingi otala émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus, roro. Aïe, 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 aïe. Na cliqué, na koti YouTube, oh, na tala Info Plus, roro. Pona mona, bansango, ya musique, ya culture, PA, makambo nyonso ezaleka, oh. Info Plus, oh, tala pe mona, Info Plus. Otalaka.